Nyonso bozolanda nga Stéphanie La Rose awa na La Rose Show. Bienvenue encore dans La Rose Show. Les belles dames oyo ezali ndako na yo, bienvenue. Lelo nayeli bino maquillage oyo ezali na elongi na nga, maquillage moko ya rose comme toyebi ke tozokende na sama ete ezoya, toyebi ke ba couleur ekomi kobima, nayebi pourquoi pas nasala maquillage moko ya couleur ya simple, okoki kobima na yango place nyonso olingi kokende na yango, ezali choix na yo. Nakoloba mingi te les belles dames, nakotika bino wana bino moko bolanda. Eloko liboso na kopakola na elongi, na kotia base oyo ya Max Factor, nde na kotia yango mpona ewumisa maquillage na biso na elongi. Après nakoki kopakola concealer oyo ya couleur ya orange na couleur ya jaune, na kotia yango bisika oyo ba tache ezali. E na poudre na ngai nazosalela poudre oyo ezali ya Revlon, nde nazopakola poudre oyo nalinga yango mpe mingi, donc yango nazosalela lelo. Bolimbisanga mpona voix parce que naza quand même na rhume, rhume edérange nga. Na omona nde nasalaka makiki na nga te les belles dames, nakotia lien nango na se ya video oyo kolakisa ngo nde nasalaka makiki. Donc comme ça toyebi ke makiki esalaka vraiment rôle moko ya monene na elongi na biso, donc il faut kotrace makiki na yo très bien, zwa temps na yo ntango ozotrace makiki na les belles dames. Donc video ezolakisa bino ndenge nazosala makiki na ngai. Nasalelaka crayon ya chocolat, donc parce que crayon ya chocolat namoni yango ebima bien na peau na nga, nalinga crayon noir te. Donc soki osala makiki c'est mieux osalela crayon na yo ya chocolat, po toza po mwindu, crayon ya mwindu ebimisaka biso vraiment kitoko te. Après na les belles dames, bomoni nde makiki na nga esali vraiment kitoko. E nakoki kotia concealer oyo ezali ya LA Girl, nde nakotia yango na se ya misu comme base. Donc mpona otia yango na po ba couleur na nga emonana makasi, nde nakotia yango comme base, mpe nakobenda yango bien na brosse nde bozomona wana. E ba couleur nazosalela na ezolakisa bino na ba image les belles dames, couleur wana oyo nalakisi bino ya faible, yango nde couleur nakotia comme couleur na ngai ya transition na likolo ya misu nde bozomona, mpe obendi yango bien. Couleur ya mibale oyo kolanda les belles dames, nakotia kaka bisika moko natiaki couleur wana susu ya transition, nazobenda kaka wana likolo. Couleur ya misato wana les belles dames, naotia yango kaka les mêmes place, mais nazobenda yango na coin e na kiti, na coin na kiti nde bozomona wana. Sanga nga moko nayebi makambo Yesu asalelanga, nazozela te Yawe bato bayebisanga. Après na les belles dames, nakoki kotia couleur na nga oyo ya rose nde bozomona wana, nakoki kotia yango na se ya misu. So boremarke, bomonaki ba couleur nyonso nasaleli na video oyo ezali ba couleur ya mat nde nasaleli. Comme boyebi ke ete bandi mo ba couleur ekomi, donc tozokotisa ba couleur na biso mpe na misu les belles dames. Donc nakotia yango e nabendi couleur na nga likolo très bien. Après nakoki kobakisa couleur na nga ya rose wana mpona kobimisa yango mwa makasi. Oui, après na les belles dames, tokokende sikoyo na wing liner. Oui, tokotrace wing liner na biso bien comme couleur na biso ezali ya rose, tobimisa yango na mwa couleur moko boye ya mwindu. Donc maquillage oyo ezali vraiment simple, yo moko okoki kosala yango na ndako, très simple. Epesanga ntina na miso ya bato nalobi ye namona bolamu yo osalela libota na ngai ye Nzambe yo osalelanga. Après na nakoya kotia mascara na makiki, na makiki na kotia mascara ebele te mpo nakoya kotia ba fossile comme boyebi bino moko. Donc nde bozomona couleur na ngai ya rose nde ezobima comme ba mots ebimi mikolo oyo na mwa couleur ya rose, ça fait toujours joli les belles dames. Après tokota na elongi, na elongi ba produit nyonso nasaleli nakotia yango na se ya video wana, nakotiela bino musique bino moko bolanda ntina suka. Merci. Bamona te bamona, bamona, bamona te bamona, bamona yo, bamona te bamona Yawe lobiko loboko na yo. Bamona te Nakotikala kokosa te. Bamona yo matata na bolamu ya Nzambe. Loboko na yo ezosala ye Yawe na bomoi na ngai na libuta na ngai Yawe. Nzela bapaster na nzela basali na yo bamona bolamu na yo lokola Bartime ya mona bolamu na yo bango mpe bamona ye. Bamona Nzambe loboko na yo eza nazotebola aza mokosi ya te masapo Yesu te mpona kokota bisika moto ekotaka te. Yawe. Nalobi Yesu, yo nde likonzi na ngai na ntina po te yo oza likonzi na moto. Yesu na ngai, zwa lokumu Seigneur, merci. Après, na monoko leba eza, nakoki kopakola crayon na ngai ya rose moko ya pete nde nakoya kopakola wana. Ezali ya MAC. Badétails nango kozala mpe na se ya video. E nakoya kotya lip gloss oyo ezali ya matte, ezali ya NYX, ezali numero 20. Yango nde naosalela mikolo oyo. Vraiment nalingi ba lip gloss na bango makasi, eza vraiment très bien. Video nango mpe koya bientôt. Naosangisa ba lip gloss wana mibale. Oyo nasaleli liboso yango wana numero 20, après oyo eza numero 28. Donc yango nakoya kotia yango kaka na katikati ya monoko wana nde bozomona, mpona ebimisa couleur na ngai susu mwa makasi. Bienvenue sur Mamo Show. Merci na bino nyonso bandi na ngai ne ebandeli mpe bokomi na ngai na suka. Nzambe apambola bino nyonso. Kobosana te, soki omoniki video oyo esepelisi yo, les belles dames, koaimer yango ekosala ngai bien. Mpe kobosana te kozala abonné na chaîne na ngai ya La Roche avant obima, ekosala ngai bien makasi. Kobosana te kolanda ngai na Tous Congo na Sepela TV. Merci na Babos Brothers, merci na yo tolandaka ngai wana. Tokutani à la prochaine. Tina te ekomi na tina. Bye. Ya moke, donc yango nde nazosalela. Bonjour na bino nyonso bozolanda ngai Stéphanie La Rose. Lelo nayeli bino vraiment nouvelle moko ya bien, ya bien. Ah, tokona bapériode ya bafête, babonne année. Nayebi bato bazopréparer: napesa cadeau nini, napesa mama cadeau nini, papa olingi cadeau nini. Donc lelo vraiment nouvelle moko ya bien. Sepela TV etiki mpe biso te, elobi ke nini? Tokosepela biso nyonso ensemble, les belles dames, bamama bozotalanga mpo bozotalanga wana mposa kopesa papa na yo cadeau, mama na yo cadeau, mwana na yo cadeau, koko na yo cadeau. Sepela TV eza wana mpona biso. Tunanga soki akiti yango na combien, akomisi prix na combien. Sepela TV abi te, nakokende gauche te, nakokende droite te, natieli bino kaka na 85 livre ya pamba. Etunanga abonnement oyo kasi ofuta 85 livre e obandi soki ofuta susu abonnement. Sepela TV abiki eloko oza na période ya bafeti, napesa bango ngo na 85 livre e na bakisela bango 4 mois ya ofele. Babi 4 mois ya ofele ya yo ya kolanda politique awa na kati ya Sepela TV, sport awa na kati ya Sepela TV, théâtre awa na kati ya Sepela TV. Bebe bazolela inge, olingi otika te, bavanda calme awa na kati ya Sepela TV. Donc Sepela TV ali biso nouvelle oyo ya bien. Donc mama sombela papa, papa mpe sombela mama, mpona biso nyonso tosepela.